bien-aimés dans le Seigneur, encore une fois, nous avons un rendez-vous Nabiso, il y a chaque samedi, il y a live Nabiso na Facebook. Bon, les lots, tous les moi si à l'autre. Moi si à l'autre, histoire à l'autre, et ça histoire au bisognon sotoyebi. Ezalaki l'autre, bazalaki na Sodome, mboka wana Sodome et Gomorre, ezalaki mboka o ezalaki na masumu ebele. Bato basalaki masumu ya makasi, donc Nzambe asepelaki na vi wana ya mboka wana te. Nde un jour Nzambe atindaki ba ange na ye baya pona ko détruire Sodome et Gomorre. Sikoyo Lot amonaki bango, abengi bango na ndako na ye. Tango bamoni ke bato mboka wana bamoni ke Lot ayambi bato ya sika na kati ya ndako na ye, bato wana baye tellement bazaki bato ya mabe makasi, baye po basala mabe na ba ange ya Nzambe wana. Baye ba Lot balibimisa bato okotisi na kati ya ndako po il faut tosala bango mabe. Lot alobi te, naza na bana na ngai ya basi na bisata bango bosala na bango nyonso bolingi. Bato wana baboyi balobi ke biso kaka ba ange wana. Nde tango bandi koluka kotindika Lot, nde ba ange wana babendi Lot na kati, bafrape bato wana na aveuglement. Nde ba ange wana bayebisi Lot faut tolongola bino awa po faut totumba mboka oyo. Faut totumba mboka oyo. Ba ange wana tango ba Lot basalaki mwa nini balongoli bango, tango babimisi bango na mboka bayebisi bango batala na nsima te, bokende botala na nsima te. Bible elobi na Genèse 19:26, tango bakei babandi kokende bakei na Genèse 19:26, Bible elobi la femme de Lot regarda en arrière et est devenue une statue de sel. Problème na biso yango wana mwasi ya Lot atala na sima akoma statue de sel. Problème eza awa eza nini, ezake na Sodome et Gomorre ezalaki mboka ya masumu. Ezalaki tango ozalaki na masumu, oyoki mate ebele, oyoki ba conseil ebele, o se décider olongwa na vi wana ya kala o ozalaki nango, vi ya kofinga, vi ya kotonga, vi ya koboma, vi ya koyiba, vi ya lokuta. On s'est décidé au lobby, non, il faut l'ongwana viwana. Mais à un certain moment, chaque fois, ozalaka toujours na tendance ya kotala na sima. Pona ozonge na mabe na yo ozalaki na ngoko sala. Ozalaka toujours na tendance ya kotala na sima. Pona ndokola mwasi à l'autre, otala toujours na sima, otala na mabe. Kotala sima eza bien te. Aussi okei, mais oza toujours na tendance na kolobela kotala sima na ba marque belé. On a olobela siko eza ya kotala sima na kozonge la masumu. Otiki vi ya péché. Yo ozaka ke o tango biso tozalaka. Tango biso tozalaka komela bière. Tango biso tozalaka kosala boy. Tango biso tozalaka boy. Donc vi ya masumu wana ekimi yo te na motema na yo. Oza toujours na envie wana ya kozonge la masumu. Kokende liboso eza ko persévérer, kokende liboso eza ke otiki makambu o etikalaki na sima. Yo ozaka kokangami kaka na makambu ya kala. O ngai nazala kosala na société moko boye, yo okangami kaka na société wana. Misala misusu eza te, makambu misusu eza te. Tu ne peux pas oublier cette histoire là et avancer. Tu es toujours derrière. Par exemple, moi je suis une fille née par les parents qui ont travaillé à la MIBA. Je suis une fille MIBA. Par exemple, cette société-là, elle est en train de décliner, d'aller en déclin, de s'éterner. Qu'est-ce qu'elle a ici la kate? Mais yo banda otinga, mais otambo biso tozalaka bana MIBA, bana ya ville. Tika esprit wana. Ils ont son asma, ils ont tika la moitié à l'autre. Changer, avancer, persévérer. Luka vi na yo. On a ezali ba vie ya ba parents na biso ya ba papa na biso bazaki nango. Ba vie ya papa na ba ya ba parents na yo. Luka la pe ba na yo vie. Sala musala, débrouiller, avancer. Tika masumu, tika makambo kala. Kende liboso kangama na Yesu. Parce que chez Jésus il y a la vie. Il a toujours les yeux derrière la tête. Il faut toujours otalasima. Il faut toujours regretter. Ah, bisotam tozalaka boye na boye, tozalaki kolia boye, tozalaki kosala boye. Pour nani yo linko avancer dans la vie.
Pour nini olingi ko avancer dans la vie. Il faut avancer. Il ne faut pas toujours rester mutu antiquité, mutu ya makambo kala. Makambo kala si eleki. Pour nini Bible lobi que quand tu as cru en Jésus, tu es une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Toutes les choses sont devenues nouvelles. Mais yo oza kaka na babiloko ya kala. Les choses anciennes, ezana motema na yo pour rappeler toujours les choses anciennes, les choses anciennes. Pourquoi ta tête n'oublie pas les choses anciennes? Pourquoi nous voulons vivre makambo sikate? Par exemple, les gens qui Congo, par exemple, dans les pays étrangers, Mayele Kobika na Congo, au vu au Tanga Nazaki na Congo, Nazaki bien que les Kawa, au vu bien Nino Zalaki na Congo. Pourquoi nous voulons step, ko chapa, au Kende Libosote, au lingi toujours Kozonga na Sima, au Kokoma Libanga ya Mungu, Lokola Mwasi à l'autre. Parce que quand on avance, tu dois persévérer dans la vie. Tu ne dois pas toujours être, Nabadloko, il y a passé, makambo passé. Ozo vient qu'à passer. Pourquoi tu ne vis pas le présent en regardant le futur? Tu n'as pas de projet. Ndeko. Tala, persévérer na makambo zambe, persévérer na vie na yo, persévérer kende ti nesika nzamba lingyozala. Tika makambo kozonga kasima, osi otiki masumo, osi otiki kindumba, osi otiki koyiba, osi otiki kofinga. Mais oza toujours na ba idée que te il faut ngana zongela ka vie wana, osi otiki masanga. Ngana zongela ka vie wana, osi otiki vie ya boîte. Mais yo oza esika oza wana oza ka raisonnement na yo oza kaka na boîte. Te okoma libanga Mungu. Libanga Mungu eza nini na vie actuelle? Libanga Mungu eza okoma ozomilukela liwa. Libanga Mungu eza ozomilukela malédiction. Libanga ya Mungu eza ozomilukela eza lokola réclamation moko boye. Poursuite moko boye. Il y a des gens qui te suivent derrière. Moi c'est l'autre yoka ki makelele. Donc yo zo yoka makelele ya simawana spirituel. Bazo landa yo ke zonga. Mais yo kende liboso kotala simate. Mais yo ta kokolanda makelele wana ta mwasi ya lota yo ki makelele ya moto mbula ya moto wana ezala ko beta atali na sima vie baby vie suki kotala na simate ndeko eloko nazo senga yo kotala na simate ko regretter passer na yo te. Moi quand j'étais, moi quand j'avais, chez nous on vivait comme ça, chez nous. Moi j'ai étudié dans une école de blancs. OK nango wapi? Lukaba no pe batanga dans une école de blancs. Tika makambu ya kala telema kende liboso tina destiné na yo kotala bangomba te tala destiné tala esika ozokende malgré ba montagne malgré mupepe tala neti Jésus-Christ azaki na ba disciple na ya yebisi bango allons à l'autre bord mupepe ningisi bango bosali eloko Jésus-Christ ayesaki bango ki liloba ya Jésus ayesaki bango allons à l'autre bord bango bamoni mupepe babosani foi muke zala na kondima ndeko zala na kondima ndeko na ngai zala na kondima ke okokoma na destiné na yo kotala bangomba te mutu afwa aza mutu azomona ngomba te mais mutu afwa aza mutu azomona ce qui est derrière la montagne. Ozo qui peut ngomba etelemeli yo liboso te mais tu vois ce qui est derrière la montagne. Avance, fonce, entre dans ta destinée. Tika makambo kotala sima, tika makambo kozonga kasima, kozonga sima yaka na malédiction, kozonga sima yaka na kufa, kozonga kasima ezozongisa yo kaka sima. Avance, avance dans la vie chrétienne, avance. Nanzambe kokokende mosika, tika kozonga sima, tika kotala sima. Kotala sima mususu eza ko envier batu mususu. Vivre vie na yo na yebisa kabino toujours vis ta vie. Ne te compare à personne. Oyebi makambo oyo ezolekana na vie ya muto oyo lingi ko envier wana te. Oyebi ba situation o azo traverser te. Kotala na sima eza ko envier. Yo ozo tambola ozo vivre vie na yo, mais ozo vivre toujours en comparaison na batu. Ozo vivre toujours en comparaison na batu. Pona nini? Ongai pona nini oye asombi boyingana na sombi te. Pona nini ye famille na ye baza boyingana za boyete. Pona nini nyonso neza kozonga sima. Eza kotala sima. Ekolukelo malédiction, ekomemelo kufa, ekozongiso na sima. Tu n'iras nulle part. Avance, allons à l'autre bord. Vivre vie na yo, kende liboso na nzambe, et tu feras de merveilles avec Dieu. Tu feras de merveilles avec Dieu. Okosala makambo minene avec Dieu. Okokoma ti na
na gloire ya Nzambe avec Dieu okende liboso. Totika makambu ya kozonga sima ya koanvier, kozonga sima mosusu na soulever za koanvier. Il faut ozana vision te. Ozala na ba projet te. Vi na yo ezaka kotala sima. Onga tango nazalaki mwana muke kutu epa na biso oyebi ke bazala ko kende kotika nga classe na voiture. Sala effort okenda kotika bana na yo na voiture na classe. Sala effort. Sambela. Zala na foi que moi je vais faire plus que ce que mes parents ont fait. Je veux vivre une vie mieux que la vie que mes parents ont vécue. Pour la nini ozotala toujours na sima. Pour la nini vie na yo eza toujours en arrière. Pour la nini oza stationné. Pour la nini ozo avancer te. Avance, avance, avance. Okende kokota na destinée na yo. Soko oza sans vision, oza sans projet. Ozo vivre vie à limitation. Oza limité partout. Pour la nini pour oza toujours olingi kozonga na sima, olingi kotala toujours sima, olingi toujours kozala nesiko oza wana olingi ko avancer te. Avance. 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 Yango nazo yebisa yo ndeko na ngai tika makambo akatika ko regretter passé. Moi j'étais, quand j'avais, quand nous avions, quand nous fûmes, quand nous étions. Wana nyonso wana ya nini? Moi makelele o mwaswana ayokaki, ayoki makelele, alo eza réclamation ezo réclamer yo. Osi olongwe, osi okeyi. Ah, je me suis pas mon ayo kaka boina bisaka na yo, osonge baba parent, ndeko, avance. Tika vi ay baba parent, tika vi ay baba parent, tika vi no ya kala, ya escroquerie, tika vi na yo ya kimuyibi, tika vi na yo ya lokuta. Tambola na Nzambe kende liboso oko vivre vie moko ya bien et pas ya Nzambe vie eza bien, tu vas vivre une bonne vie. Yokana Bible lobi na Hébreu 10 verset 36. Hébreu 10 verset 36 et lobi na biso tana na Hébreu 10 verset 36. Bible zolo bana biso pour la persévérance. Bible lobby. Hébreu 10 verset 36 au proverbe. En anglais. Bible zolo yebisa biso likambia persévérance, persévérer na vie na yo, persévérer kende liboso. Jésus-Christ azo yebisa ba ko ba persévérer. Kende liboso. Tika makambo kozonga sima, tika makambo kotala sima, tika makambo ya kala. Oza borné, je te dis. Nazo critiquer yo te, nazo lobate so ki neni, mais oza borné kaka nesika moko. Pourquoi tu n'avances pas? Hébreux 10 verset 36 et lobby, n'abandonnez donc pas votre assurance, car vous avez besoin de persévérance. Après qu'avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. Accomplir volonté Nzambe, persévérer, obtenir promesse nyonso oyo Nzamba promettre yo. Ma promesse nyonso eza promis. Nzamba promettre yo. Persévérer na vie pour na nini olingi ko vivre vie à limitation, pour na nini olingi ko vivre vie aux borné, pour na nini olingi ko vivre vie à comparaison, pour na nini olingi ko vivre vie à ko envier ba, pour na nini olingi ko tia vie na yo na propreté, pour na nini ozo vivre na brillant. Moi c'est à l'autre keba okokoma libanga ya mungwa, keba okokoma libanga ya mungwa.